Hey, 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 Non, il m'a pris, il prend un otage. Il me prend un otage. Laisse-le. Ouvrez la poche d'or. Il me prend un otage. Joue la vidéo. Prends la vidéo. Vous ne savez pas ce que c'est. Non, mon cher, c'est pas un problème. C'est une situation urbaniste. On comprend. Ne discute pas avec eux. Laisse-moi, tu prends les vidéos. On a des évidences demain. Qui m'a fait la vie. Bonjour à tout le monde, c'est moi Guilmas, toujours dans les bons. Je suis Moutou Oyo Nafani, na communauté Oyo et Tondaba avec les Bélés. Communauté Oyo, une communauté qui n'a pas de fiancés. Communauté Oyo, tout le monde est politicien. Tout le monde parle de la, ne parle que de la politique. Si tu ne parles pas de la politique, aux arts religieux, tu es pasteur. Mais Moutou Azako Kambaba, tu n'as ndenge ya ba vie sociale, azate. Moutou Azako Lakisaba Tunzela, azate. Yango to koma ba aveugle, tozoe bate likambo ako sala na poto, tozoe bate nini toko sala, nini toko tika. Soki botali lelo, matonge, biso ba Kongolo to koma na Belgique kala. Bokomi na matonge, kombo kute koma matonge, kombo ya ba Kongole. Me ba ligale nyoso, toutes les boutiques presque qui sont là, ça appartient maintenant au Marocain, au Tunisien, à tout. Kongole na rien. To komi na France ya wape, kaka nenge moko biloko nyoso koma ya ba France, ya ba Marocain, ba Tunisien, ba Algérien. Congolais n'aille kaka la bouche kosolo la, kaka bilobe la. Et loko ya liboso, on aille ko constater na makambo nyoso, parce que biso toza bato, toza kotala, toza bato ba vision de le, toza kotala. Oye na Montréal, oye na Toronto. Et loko te, un Congolais alingi na esapi. Alingi mutu oye ba kolobe, alingi ba lobe la ye, ba kumisa ye kaka. Il n'y a pas un Congolais au Koyoka qui a zamouti a simple, a zamouti a pamba. Bango nyo soukaka batu, ki makambwa ki bongai, bongai, bongai. Yango na ye na eko sala ba analise na moni ke, ah, biso ba Congolais toza ko resir ete paske li kambwa li boso, toza na objectif ete. Objectif ezate na makambwa toza ko sala. Mutu aye na poto, me azan objectif ete. Pla ya mutu, objectif e mobimba ya mutu, auti na Congo, eza ko lata, ya ko prouver batu ke yaza na poto. C'est ça objectif ya Congolais. Pendant que soki otali ba Ivoirien, ba Malien, ba Burkinabé, ba Sénégalais, baza ko vivre vie moko ya simplicité, mais makambu baza ko sala makambu ya minene. Objectif ya Congolais, eza ko lata. Kolata kaka. To zangi objectif. Objectif na biso oyeza ko mema chaque mutu na mutu na mboka poto, mutu na mutu aza ko yebate toza ko ya sa kozala na objectif. Yango ezo komisa ba Kongole kaka ba vanipie na poto, ba vanipie to loba. Na lobi bango nyonso te me majorité. Eloko mususu neko kostate kaka, na ndenge naza kotale la makambu, parce que nga lingi ko chouete, yango naza ko pesa pe batu oyo baza na mayele bayoka. Mut Kongole aza ko lamuka, aza ko sala makambu nyonso sa priorité, aza nga priorité. Un Kongole n'a pas de priorité dans la vie.
Congolais comme moi, on n'a pas de priorité dans la vie. Tout ce qu'on veut, c'est aujourd'hui. On ne voit pas quelque chose, on ne voit pas, on n'a pas une vision de 10 ans, 5 ans. Qu'est-ce qu'on va faire dans les 5 années qui viennent? Qu'est-ce qu'on pourra faire? Un Congolais n'a pas de telles idées. L'idée des Congolais, c'est manger aujourd'hui, avoir des habits que les femmes les voient à côté de la trêve, avec les parfums partout. C'est ça les Congolais. Un homme sans objectif, un homme sans priorité. Priorité, il faut être une personne qui a des visions, qui a des priorités. C'est une personne qui va réussir dans la vie. Mais si vous avez un Congolais n'a pas de priorité. Priorité n'a pas de donc, à Makambouyale, il n'a pas de vision. Il y a un autre qui a 30 ans na poto. 30 ans na poto. Ce qui a été si Kazako Lala, Ndaku Naya Moutia, 30 ans na poto. 30 ans. Mais Azako Benga na Congo, Azako Benga ba famille, Azako Gange la Bango, Azako Bimondirende danger. 30 ans na poto moni, et si Kazako Lala, na France, na Belgique, on a regretté. Oko regrette nga na uti na uti kobeta voyage na zaga na voyage na 2018 Europe wana me na regrette ça me dépassé ko tala mutu façon mutu za kolata et puis façon za kolala oza ko tala ki eza nuit et le jour kozanga objectif kozanga ba priorité na vie priorité o tien na sap na bilamba. Tu mets priorité dans l'habillement pendant que Ozako souffre, Ozako lala matelé zanga musuni. Et loko mususu à part kozanga objectivité, kozanga ba priorité na vie, ne comment on appelle Congolais azana irresponsable. Congolais azana irresponsable, azana façon ko boya makambu, donc alinga kozala responsable na makambu azako sala te, azana mutu oyo azare a cause la jamais reliable te. Alingi makamu nyoso mutu nyoso wasa batu kwa kande basala ya atalaka. Musala neko jijaka batu. Soki balobili kambu. Bandeko. Bosala na bino kaka na yotala bino. Kubanko zanga. Ifoko zala mutu. Mutu ya koresiri. Ifoko zala kozoa charge. Responsabilite ya makambu. Likambu ezala bien. Ezala mabe. Zala responsable. Eza nenge moko na ba mizisi na biso ya Kongo. Soki mlelo baza kuweshuwe makambu. C'est parce que baza kapable ya kozala responsable na makose responsabilize te. Baza kapable te ya kosala makambu. Oyo bango baza olinga kosala. Baza olinga basala makambu. Basale laka bango likambu. Smack de responsabilite. Babiloka mike mikwa na biso toza kumona ngo. Toza kumona ngo soki neti. Me eza ko destabilize ba tout ça le savoir. Expliquez-moi mutu oyo aza na poto depuis ce combien d'années a yebi ata kozwa responsabilité na ni asala kana ba compagnie misusu pendant plus de 20 ans 25 ans mais bazo komisa ta responsable ni ata superviseur été parce que baza komona kati na ye irresponsabilité moko bo ba papa ya Congo na poto bango kande ba boya kabasi bango ne ba finga kabasi. Soki libale ebebi bango baza ko kondanika ka basi nde baza mabe bango nde baza mabe baza koboya kozwa pe responsabilité ko loba ok je suis le papa je suis le papa le père de la famille il faut nazo responsabilité parce que yo attaque mobali oza fondation ya ndako oza fondation na fondation de batonga ka omona mir omonis na banini ba plafond na batoa nyonso eza na fondation. Soki fondation eza na faiblesse, ne faut pas ko condamner ke kilo ya nini ya mire le kaki. Soki fondation na yo nde ezalaki force otiaki yango na o sécuriser yango bien te, yango nde makambo ya likolo ezo komelo kilo. Faut ko ndima responsabilité na makambo za kosala. Atake Kongole yango na eza waba makambo na nyonso eto za ko kima yango eza ko tia biso na position ya faiblesse. Sika toza kozanga ba oyo bakobanda ko guider batu po bakoma na idea kozala na ba objective na vie bato bakozala na ba esprit ya ya nini ya kozala na ba priorité kozala na ba vision na kati ya vie ba makamwana neza ko mema batu bakoma na ba position wana ya faiblesse likambu mususu pene ko dévoiler parce que naza visionner ko tala likambu mususu batu
baza na tendance à se comparer na batu misusu. Ndeko na ngai, ne te compare pas à ton ami, ne te compare pas à ton voisin, ne te compare pas à ton frère, puisque boza ko vivre vie mon côté, ba vie o boza ko vivre, boza ko mener eza différent. Il ne faut pas que l'on ait fait un fait, que l'on ait fait ah, tala ba okuna couple, na ma, couple bien, tala ba zako pesa na ba bisou de temps en temps à tout moment. Mais yo oyebite pourquoi ba zako sa lango en public. Ma kambou ba réalité, eza ko le kana sima, ba vri, sima ya kamera wanande ba vraie vie à batu. Ba compare, okende ko compare moutou po, ye ba zako sombe le biloko, yo ba sombe le oza ko compare. Ozomo, tamu so yebite, combien eroza ko tala ba kambwana, combien obu koti sa kanandako. Par rapport na bango soki bango baza ko dépasser 5000 par mois yo okomi ko réclamer bino bino pe bo banda ko dépasser ba mbongo wana bozwi na bino eza combien combien boza ko bomba il faut ko yeba ko il faut pas ko se comparer na bato parce que balobaka ba nini matite za la car vert et pas à voisin soki okomi kuna ko komora makambo ba nini ya ko kauka matite ko kauka pesa na kati ya biloko ya vert wana alors ne comparer pas vi na yona vi ya mutu mususu parce que oyebite ezana ba mususu baza ko sale la ba magie bino ta mususu baza ko sale la te ezana batu oyo donc mutu na mutu bakela batu na diferent les gens sont créés différemment yana ba oyo nzambe apesa bango avance par rapport na yo ko comparer te parce que mutu na mutu azana marque yo aza ko gérer vi na ye alors ba makambo wana nyose za ko créer e ba comparaison eza e comme ko eza ko créer ba un entre batu ba médicance entre batu ba foyer pe za ko panza na pona ko sala ba banini ba komba ba comparaison ya pamba wana ba miloka mike wana il faut ko za la prida na makambo wana e loko ya su ona za mona psika ya makasi selon ngai e loko ya makasi eza pena ko bebisa eza ba entourage toxique. Entourage toxique, on a des économies, et ça, qu'on bébé, c'est tout communauté, n'a biso makasi. Entourage toxique. Balo baka, soki, ozana camarade, ya mabe, soki, aleki, on a force, a kobenda yo, na relation, za la kaboué. Soit, otatire, soit, toi, ti attire. Soki, oza makasi, te, ozana ba camarade, baza toxique, batu ya ba djamba, batu ya ba makabu, ya mabe. Soki oza forte ba kwatire yo pe okomi kuna, okomi pe toxique. Alors, il faut que ça la moigne so pour s'entourer avec des personnes qui sont bonnes. Soki oza ko s'entourer na ba commerçant, par exemple na ba business people, oza ko se fréquenter, ba camarade na oza ba business men, oko finir par ko koma pe moutu ya business, parce que oko comprenne nenge baza ko sala makambo. Mais soki oza camarade ya batu oyo, ya ba basala kakaka, par exemple ba baza miyibi, oko finir par un jour koiba, parce que eza force ya attraction. Soki ozana faible, oza faible, ba kwa tire yo na se. Soki oza, donc, oza liko, ozana batu yo, baza na faso ya bien, soki ba leki mingi ba kwa tire pe yo likolo. Eza shwa o yo ko sala na vi. Soki total sika na komunote na biso, batu toxique makamuni ba medisas batu songi batu oyo soki olingi ko kende liboso ba ko décourager ba maloba o ezana ezanga tina o baza ko placer ba maloba esika elinga ki ezala te ba koma ebele yango ezako sala pe communauté na biso e koma na ba mbutu ebele sika bino batu oyo bolingi ba église fort ba pasteur bino pe olia ko conduire batu na nzela ya bien bosala pe babosala ba cope ba église koma pe ba cope place ya kofinga place ya ba sape place ya ba parfait sika mutu communauté na biso place po mutu se positionner penza bien ezala kapasi po mutu mi positionner penza kitoko ezala ka penza ezala kapasi parce que guide penza azate er mutu azako ya na poto sika nde ko azate okuti kaka communauté congolaise ezana bawo bakoyamba yo bien mais bawo bakoyamba yo sika basala kanini na vi soki mutu ayambiyo azamu yibi akoyebisa yo nini kotonde na zako vivre akolaksion nenge nini azako vivre yo pe soki oza forte okokende ko embrasser carrière wana ezana basi oyo bayaka na poto azoya penza esprit ya tanga a évoluer asala makambu bien famille ya kokomela tamu seza ba famille moko boye ya bata okende kobina mutakala na butu biloko anenge wana tamu seza na nzoto ya bien nzambe akelaye bien mais sika bakolinga ba utiliser pe nzoto wana na ndenge ya mabe
omoni pe muto ayaki na poto vina ye eko koma mabe a partir ya batu oyo bayambi ye entourage oyo e recevoir ye e affecter mentalité na ye e affecter avenir na ye yango oza komona communauté se botali na ba YouTube na ba réseaux sociaux likambo mususu wana se moyi batu na ba réseaux sociaux o basala ka ba bêtise omona mwana mwasi penza congolais za zone de télé nani na ba Facebook mutakala aza kofinga kaka oke na chaîne musu ya mwasi mususu akofinga oke kuna eza makambo ya boy soki oke na peyo to finga ka chaque jour ba Uganda ba Rwanda ba mboka misu ba Senegal ba Cameroun okumona basi kuna aza kosaloba makambo batu ba komi akozo koma inflaces na kati ya ena deza komi inflaces baza ko lakisa batu koma investir bazo lakisa batu koma ko devenir riche baza ko lakisa batu koma ko sala boy mebiso ko finga ka ba president ko finga ba opoza pasteur aye boy aza ko lala na ba ndimi na ye mundimi aza ko lukisa mwasi ya mobali ya omonier to ba desone kaka ya ba desone na ba communauté yango biloko na ndebiso sika tolingi toza ko telemela chaque jour to changer ba makambu to kota na système mususu koyana kofana na poto panda 15 soki ozana eloko osalite ozana probleme na 15 soko lekisi 15 na poto sako sala likambo ya motuya ozana danger parce qu'il faut ko préparer retraite ko préparer retraite na yo na age ya mukolote banda ko préparer ngo na age ya jeunesse biso batu toye sika tozanga baba tozanga ki batu ako influa ya kolakisa biso tozwi chance tozwi pe risque ya kolakisa bino bo boza koya ndenge nini ako se comporter kotoyo eri boza kokoma en tout cas c'est moi Gilmas toujours ndenge na lobaka na kozala toujours wana pona bino ba emission ba proposition boza koyebisanga yango na za kosala kaka parce que na kozala toujours wana en attentement na bino à la prochaine et soyez toujours scotché puisque les bonnes choses arrivent. Bye.